Mama oyo azalaki kofingama, bapapa azalaki kofingama, elelo mpe toza kofingama. Moto nyonso oyo abotami asalaka makasi po atanga. Soki atangi asilisi ayebi ke akozwa mosala. Biso mpe makanisi wana ezalaki na biso. Tobima mpe tokende kotanga epai mosusu. Nde babengaki papa Zako bango misato. Balobi yo okende na Lubumbashi kende kotanga. Papa, Papa Mbenza alingaki akende na Allemagne. Bapapa bango misato balobi te, yo okokende te, surtout na 5 na 5 mois tikala libela. Balakisaki ye ndenge ya kolesa Yerusalemi. Babio nyonso papa Mbenza azosala na Nkamba, bapapa batindaki ye. Nga mpe nalingaki nakende na Italie parce que nazali mécanicien opérateur tracteur nayebaki tracteur oyo ya monene Fiat 75 yango nazalaki komema lotendele nalingaki nakende kosala koyekola na Italie toya na mashine oyo elonaka loso ye moko alongoli na matiti apasoli nyonso kaka meme tracteur wana kasi bapapa balobi kokende te navandi nanga ti lelo donc elakisi ke motu nyonso azalaka na ide atanga asala makanisi wana mpe ezali me toza kofingama biso tokozongisa te tozotala kaka mwaye toboya makambo ya papa ezali te.